Didier Oya Peniel Kalambai. Pananga nandimite yemza chinda ba video wana. Bandeko, Didier wana akukoza anesuso victime. Nazo kote leite, me Didier alobe logote. Didier asali geste mokote. Eloko mokote ezola kisabiso, Didier apanzaki ba video. To Didier mutachinda ki ba video, pa iso ki ya nani yangu wano. Rien di to bandeko. Didier wana akukoza la pe inosa. C'est vrai, mbote ba papa, ba mama bandeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, bazolo ba Didier mutakabola ki ba audio. Même Jack Potter lobi, Didier abenga kiye, soki pa komela kiye, si manango ba diskite muke ala tindele ba video wana. Est-ce que Jack Potter a yebi mungongo ya Didier? Biso kutu, tebi mungongo ne penza biente. Est-ce que Jack Potter a yebi be kritiri ya Didier? A yebi soki Didier mutakoma ki makambwana? To a yebi numero ya telefone ya Didier? Ou bien soki nimerango ezaye Didier? A yebi soki simango mutasomba kiango? Ezalaki Peniel mutapesa ki simwana salelaka? Si manango ndeye bakabwani si mezongi na mabonga Peniel? Bandeko, nazo kote la Didier te. Me model Peniel azali, model jackpot azali, to bakisi model prophète Pétage bazali, en tout cas triangle wana. Eza triangle mokote, yako yako ndimo makamunia so na mbala moko. Parce que Didier wana, apparence na deja aza mutu moko kalme. Bien sûr, akoko sa adepi makamboyo. Akoko panzape ma video. Akoko sambu sabe Peniel po elo bagate. L'apparence trompe. Me bandeko, Didier, po na ko kondaneye, fa loba. Ube foto yoka makambango mwe bele, pa ya Didier ye moko. Alo batamba la moko atandampu. Donc, mutu moko na Etats-Unis, fwa luke la biso Didier. Fwa apase biso Didier. Soki pe ye muta kabola kiango na kariza. Akabola yango pasa na kanda Peniel. Donc, akobanga na ete ayako loba. Au contraire, ko sale bien, po yako sambu sa susu Peniel. Soki pe ye muta sala kiango te, bino botuza na Etats-Unis, soki bo yebisiye, tango ako kamwa, ako loba se vre, makamba bo zoleka na internet, oh la la, ako lukape aleka, ayako se defandre. Yango bandeko, obo sa Etats-Unis, makamba Peniel oye kon minene, parce que ngai na utozwa ba video yango. Na utozwa ba video, na moni yango, mutu moko lokola monaki, ngana zoloba, nazana ngote auto tindelanga na WhatsApp. Na mwoni yango kaka sikoyo, yango na lingo umisate na koti mbala moko na emisyon. Po na kome komitu na tangu na mwoni video. Siko na kanisi makambo na yokaki, bolobaki na bemisyon. Na kanisi risusu, makambo Peniel azo koma na Instagram na ye, makambo Peniel azo poste na rezo sosyo. En tout cas, epesinga sosu somo. Na tali sosu jackpot, makambo azo loba, na nombra batwa sanisaki na live. Na tali sosu pasteur, prophète Pétage, ndenge azako defandre, na ndenge azo loba Peniel,
aza mwana moko malamu ya kosakana te. Bandeko Natali sikoyo, non. Nalobi Didier sikoyo. Pourquoi tozo ndima ki yimta kabula kyao? Didier tozo mwona geste na ete. Elobel na epe to monite. To yebi koutu même pas soka zane azali informe ke kombo na ye epanzani boy. Parce que bandeko, ce qui pensa Didier akangaki mouté maté, pour balobile Deli Kambu, na jackpot, bazali la peignée distinction à la boîte qui libango. En tout cas, l'indimité Didier Robanga Bayambaye, toi tinda audio moussous, pour apesi na inconnu mokoboye, azobima na makango. Si koyo, ce qui pe apesa ki na ete, l'indimité koboye Bayambaye, parce que modèle zolo ba maboya ko kamwa akoloba c'est quoi ça bozo changa na niveau nini boni bo komisa nga nani tamwa ko yeba lisusu mutakala ne bimi po soki Didier bimi sa kyangote akoyeba sikoke mutakala ne bimi soki pa tete mebola kisi ya monyango boko soki sa pe wana te boyebi sieke bazoloba azali lokola biki biki oba komelaka mukele kete donc boyebisa Didier kaka balobi oza bo nanzoto bo nanzoto oto zomona libanda mena kote mususu wana oza nokaka biki oza bote alors Didier o sepelate biloko wana yango bandeko Gai na moni Didier aza innocent. Parce que Peniel a ebo manipule batu. Jackpot profession a e escro. Peniel na yo kipeke a yibaka. Abanda ko yiba banakala. Aza susu muyibi. Prophète de la nation. Aza prophète de la nation. Aza pe susu escro. Aza susu muyibi. To mwona ina televizyon, akota memi prison, ya ndolo. Bozo mwona, batu misa tuwana bazali na bakashe mabe. Baleka devan mbila, Peniel akangama, konfirme muyibi na maboko aleta. Pe ayeko manipile biso na nengi tu. Toke kuna prophet Petej akangama. Batinde ekout na makala te po akobima. Akota na ndolo. Abeta plenta mulai. A eskroka pa iba. Totali jackpot eza profesyona e. Azwe lango koutu maji. Etanke bana maji bazaya London. Me bana maji bakomiti Afrique du Sud. Siko batumisa tuwana na Didier. Didier chrétien, calme, bogard, jeune homme, sans histoire. Alors bandeko, bino penza boza sir, Didier, modèle azawana, sans histoire. Akene penza, ko panza mitakala wana, bongo kaka. Non, Didier amona nagazana patience. Pona kuzala mubali ya Peniel, makangu. Ondima, bamu na kona foto na ye, foza na patience. Meme ozana amour, fobanga. Sirtu ya yebie, na lobite ki Peniel abonga na libala te. Abonga na libala, meme soko kubala ye, okobanga kwa afishe na nubongo. En public de niveau international. Ko afishe na ina kata kartye, na ba master mokoke na bino. Ampisa zani makangu. Me Didier asale yango. Soka asale yango parseke, aza. Nandimite penza Didier mutapanza ki mitakala wana. Bande ko etazini antuka bosa labiso, mwa makasi, bozwe labiso Didier. Parce que ce qui est bien ici, c'est que je suis
tolinga tolinga te akoloba. Soki yem tasala kiango akoloba, pa confirme yem tasala kiango. Soki yem tasala kiango akoloba, po a se libere na makambu oyo. Bande koba bolingo. Likamu ya kitoko, likamu nini? Le 1er février, ti le 6 février, toza na forum. Botu nangate soki nini, ya kitoko. Yo mutolobaka, ke mboka, seke mnyoso, ba okipango na bapaya. Kotoyo, basimo, kotoyo, bendi, kote kuna, ba pakistane. Alo, yaka na forum, le 1er février, ti le 6 février, 2022. Kuna, woyana na kompetans na yo, okoya poloba. O makambu na yo, ekokoma. Paya nani? Fachi beton. Tala yo, ozoloba, papa robo, olie, yango longoli maske. Me yo pe yaka, na kompetansi na yo, yaka poloba, na forum. Le premier ti le 6, yo pokolia. En plus, bande kono, tangu, togozwa, basekeru wana, makoteka susu lupangote, mesoko yeti, bapaya, baswa tujo na sekeru wana, bande kono, makene buwaka ngunda, wapi, na kanku, popoto ikangami. La décentralisation, nous avons passé en revue la cartographie du pays. Il y a plusieurs opportunités d'investissement dans notre pays, dans tous les coins du pays, dans nos entités territoriales décentralisées. Et à Genève, nous présenterons cela aux investisseurs éventuels de la diaspora du Congo et des amis du Congo qui seront nombreux à ces grands rendez-vous. Et ces assises seront tenues en quelle période exactement? C'est du 1er au 6 février 2022. En tout cas, compétence na yo ezali nécessaire pour na kotonga mboka. Fati beton, bango kuna maposa bitabe. Oktamboli na bango o selumoki o kweyi o bukani mokwali soko. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa vraiment mpandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss des boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de la chaîne Topo, qui a posé la chose JP Kiyama, qui a été boss, qui a été boss, qui a été danger. Donc, on va laisser vivre. Ya boss na biso JP Kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama, wana na kozangisa ote. Donc na koko le katé sana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss.